Congo parce que tomona ba Alexis Wetchi tomona omoni ba petit wana ba Alexis Wese wana kotangela yanga bango te place nga naza baza bayuma baza ba aventurier ocomprendre ndeti bango nde eza wana bino bokoya bosatake na Robinho mpo na makambo ye na viene Fally na problème nini to bolingi bokotisa Robinho rancune na vie na ye Fally mpo na nini? Compte plus Fally nde a posé le 7 juin wana na Maribel, mais on est problème eza héritier Watanabe. Est-ce soki héritier Watanabe a posté Robinho Mundibu, soki a posté, est-ce qu'il faut créer problème na bien? Sikoyo na musique ya Congo, faut tomemisa vie na biso Fally Ipupa charge wana, eza lokwa charge bomemisi ye. Donc likambo tout musicien tout oyo asala likambo na Congo, faut vie na biso Fally Ipupa ye mpe atiaka liloba vie na biso Fally Ipupa charge to bolingi babimise. Aza faux musicien, aza motema mabe po seke bamusicien tout oyo le mosusu bazwi baproblème ya visa, seke vie na biso Fally mpo tapeni bango visa. Donc bato to bazwi baproblème ya bavisa na baambassade, donc vie na biso Fally mpo bamoto apimeli bango bavisa ndenge bino baobimisa yango. Donc soki bato bazwi bavisa bake poto, seke vie na biso Fally mpo bamoto apesi bavisa wana ezongisa ko nga na oloba Fally mpo ayokela Robinho jalousie ya problème nini? Bazalaka même moral. Aboyaki Baboya featuring te maintes fois. Oyo Robinho Mundibu bakendaka pa mpe na biso Fally, tozala wana, tosolaka bien, tozalaka bien, ocomprendre? Problème eyaka te. Problème yoka, problème eza kaka omoni bapetits wana, basplendeur, bapetits wana, bamerveille Rambo, bapetits wana, baalexis Wese, baye na système. Omoni YouTube ntango bokóma na bino oyamba moto aye alobi bilobela, alobi bainsanité yango. Omoni bango mpe bana besoin créer mo babase mo biloko moko boye, baye oyo vie na biso Fally abloka Robinho. Bino, est ce que vie na biso Fally mpo balakisa bino ke na bloka Robinho? O vie na biso Fally, yoka na biso vie na biso Fally mpo soki afandi awa, bapetits na baalexis Wese bafandaka mosuka, bapusana ata pembeni na vie na biso Fally te. Soki bapusana pembeni, bakangi bamwa photo jour bamonaka mpona baivoirien, mpona bacamerounais, batogolais, bacongolais, baangolais, babrazzavillois. Robinho Mundibu asalaka miziki ne mpona bato nyonso. Kokanisa te concert oyo biso tokobeta na poto wana eza kaka bacongolais bakoya. Na bafrère na Wenge, d'ailleurs tie Watana bango bayuma, bango babangaka Robinho Mundibu. Bango succès ya Robinho, kobima ya Robinho na musique ya Congo edérange bango, badeplike wana. Comprendre Deplick abanga Robinho. Babangaka Robinho bo Deplick elongi ya malonga aza. Maka kaka sikoyo, même na animation wana mpe so osali featuring na Robinho, même na animation elumbi solo ya bango bauti oyemba biyemba yemba wana, elumbi solo te, esukeli bango kaka wana na ma campagne moo te. Depuis kiyaka moto toyembaki fena, toyembaki aza na Hôtel du Fleuve, toke mbangu elota boyembi, boyembi bato bokomi okende kolandaka bato ya kolandaka bongo. Bazwi mpe ata nzembo moko bateki ata na 3000 $ te, bateki banzembo ba 2000, ba 1500, mosusu bayembi ya ofele. Voilà, très cher ami, merci et bienvenue sur votre chaîne MG Télévision. Très cher ami, merci devant vous, c'est Junior Dao Mobutu, votre ami, votre frère. Bato tout oyo va tomber lelo la vidéo, vous partagez, vous commentez, ba commentaire na bino vraiment et ça la biso vraiment bien. Un grand merci à maman, à mamie Wanja, la première dame d'Orléans. Un grand merci à ma partenaire oyo va soutenir Ogoshi Air, Henri Popol Omeonga, Espoir Oubazebi, Ose Kitoko Star. Et puis le neuf qui bouge à Debasilou, espace Anaël Namatongue, Laetitia Pilipili, la star, la crème fraîche et la Bossaniote. Vous avez belé, vous soutenez l'Arabie. Vraiment un grand merci, très cher ami. Aujourd'hui, on va parler de Robinho Mundibu. Vraiment, trop là, c'est concerne Robinho, l'artiste Oyo Ate date enfin. Le 7 juin na Maribel, vraiment bana poto bosomba, boya ebele, bosokola, bolata, vraiment ekosala vraiment bien. Ensemble avec l'un de mes invités, donc lui c'est Mabouza, donc oza poulain, oza force, bras droit ya Robino Mundibu, malgré ba va et vient, mais enfin gardaka toujours confiance ya star na ye, artiste na ye, président na ye. Ensemble avec lui, tokosola na ye pour une première aujourd'hui sur MJ Télévision. Mabouza, mbote. Ouais, mbote Mobutu, Mobutu. Bonne santé. Ouais, santé ça va, santé ça va. Bafani ya Robino Mundibu babenga wana? Bafani Obi? Bafani ya Robino babenga wana? Bandibu. Bandibu, un mot mpona bandibu. En tout cas, napesi bafanatique tu orchestre na biso Chiffre 9, bafanatique ya patron na ngai Robino Mundibu El Généralissimo, napesi bino bambote ya trop partout dans le monde. Toyebika biso mpe na mpo Robino Mundibu wana bafani partout. Oh, ye mpe bango partout. Biso toyebi ke bawario nde banani bazala nani, bagaulois nde baa partout. Bon, apa bafanatique, bafanatique toyebi ya musique ya baleader ya baorchestre, toyebi ke bakoma ebele. Napesi na patron nanga bambote place ali El Généralissimo Robino Mondibu, papa chic, merci à trop, merci à trop vraiment. Nzambe apambola yo. Omoni baleader tout, bon, baleader nyonso te, baleader ndambo bakoma na baza na orchestre, baza na bafani na bango. So ozwi lokola nakopesa exemple, mpe na biso Fally Ipupa aza na bawario na ye, mpe na biso Ferre Gola aza na bagaulois na ye, mpe na biso nani, Koffi Olomide aza na bakofies na ye, papa na biso Werrason aza na bawengemen na ye, papa na biso JB Mpiana, même ma Héritier Watanabe, Boss Live, baspiritas baali nani susu, bamiel, bamiel nde bana bafani te, badeplute bana bafani te. Fabregas akozala bakoza ata mwa 4 5 bavillageois na ye wana, bakoza ata mwa 4 5 bana bango te, mpo so bazalaki donc bon. Voilà, obandi déjà, donc vraiment comprenez awa. Nabandi te, nabandi te, tozosolola, tokende yango kaka te soki polémique nde nini te, tozosolola. Nga na bi obandi mpo nga nayebi ke bavillageois baza ebele. Wapi? Ya Fabregas. Wapi? Baza wapi? Ka nde baspiritas baza nde mpe kaka bavillageois. Baza nde mo te. Yo te nde baspiritas baza nde, bavillageois baza nde. Bavillageois ngo yokenda baconcert barep na bango, omona bavillageois, mais omona na concert ya rep Héritier Watanabe, omona ma dollar ezopanzana, osantiemaki omona baspiritas bayaka kuna, bavillageois ngo omona. Comment on comprend qu'il y a une collaboration, il y a c'est-à-dire que toza baza na mwa entente moko boye entre maestro, plutôt entre Héritier Watanabe na nani, na Robino Mundibu? Tosenti ke maestro aposte na, plutôt, excusez-moi, Héritier Watanabe aposte Robino Mundibu. Siko problème eza nini? Héritier Watanabe ti aposte Robino Mundibu, atali mpena maki ya Robino Mundibu aza star na biso ya Congo na minute oyo, na génération ya Robino Mundibu aza star na bango numéro 1. Atelemaki ndeko azobeta le 7 juin, mbala liboso aketia libaya na Paris, mbala liboso ndeko atia libaya na Europe. Joyeux anniversaire Lula. Ocomprendre, mbala liboso atia libaya na Europe, Robino Mundibu aobeta yango wana, faut soutenir ye. Ocomprendre, faut soutenir ye. Héritier Watanabe aza puissant, so ntango ye déjà alobi mpe liloba moko asoutenir frère na ye, bandeko mosusu baomona yango mabe. Bon, biso mpe bandeko mosusu ata basala na bango yango te, baa mpe na basuccès te, bayebani na bango mpe te, baa mpe na liloba koloba te na misiki ya Congo. Me baHéritier Watanabe, bafe na biso baFally, bafe na biso baFerre Gola, baa na maloba, baa na baliloba. Alobi mpe na misiki ya Congo, bato mpe bayoki, baa na bafani oyo mpe bakoloba, bato bayoki. Ocomprendre, yango wana omoni concert na biso, bango bagrand wana déjà ntango balobi liloba moko eza. Voilà, enfin félicitations, hein, félicitations à Robino Mundibu qui a osé quand même, hein, donc maintenir kotia date et puis ko maintenir, parce qu'il y a eu des gens oyo batia mpe date, bakoka ko maintenir date wana te. Vraiment ye azo honorer bafan na ye oyo bazala na poto wana. En tout cas vraiment nga na osenga mpena bato bosomba babillet, bosomba mpena babillet le 7 juin, le 7 juin na théâtre de gymnase Maribel. En tout cas bosomba mpena babillet, bokomona mpena spectacle, bovivre mpena spectacle oyo. En tout cas oyo no boviva te na musique ya Congo na Europe, ocomprendre? Po bato babeta na bango na baEurope, bato basala na bango mpe baspectacle, mais oyo Robinho Mundibu akoya kosala to biso, spectacle oyo tokolakisa bato, tobombaka yango. Po Robinho Mundibu abombaka bavideo oyo bomonaka wana ya barépétition ya ba 2 minutes, 3 minutes, mpona kotikaka bato na posa. Omoto tosali na barépétition na biso, baspectacle oyo toke présente bato, tokolakisa yango na boye te, tokobimisa yango nao te, mpo bato baya le jour J, baya kodécouvrir spectacle, baya komona mpena make te oyo mpena aza artiste, ocomprendre? Eza te kaka eloko bato bamonaka, eloko bato bamonaka ntango bakoya supese, bakobaye, ocomprendre? Yango wana Robino toala bastratégie na biso oyo tokumbelaka, oyo togangelaka bato, ocomprendre? Le 7 juin wana mpena, bandeko, bosomba babillet, ezala mpena. Combien déjà, combien de pourcents ya babillet déjà? 100% ya vente ya babillet, donc 90% déjà, c'est bon, hein? 90% wana oyo biso tolobaka 90, 90% déjà, c'est bon. Donc c'est bon déjà. Voilà, Maribel. 90% déjà. Combien de places? Il y a 1000 places. 1000 places? Ouais. Seulement? Ouais, 1000 places, 1000 places. En tout cas bato bakozala wana mpena bakosepela. Bato mpena bakozala wana mpena bakosepela. Nasengi mpena boya, bokoyoka mpena aplisi ndenge eza wana. Nayebi ke bagolo bakozala, baspiritas bakozala, nayebi ke bos la vérité bakozala, bawario mpe bakozala. Bango kutu bazangaka te na makambo na biso, kutu bango bakozanga te. Sûr que cette fois-ci bawario basoutenir Robino Mondibu, vous êtes sûr bapropos ya Robino Mondibu? Problème eza nini? Naza sûr te ke bawario faut baya concert na biso. Naza sûr na bango mpo baza bafanatike ya la bonne musique. Boya te parce que Robino manque leader na bango respect, boya te. Bino nde obika ya mo, biso nde bacongolais tosalaka. Amanke respect. Biso bacongolais ya mo mpe nayebi te, mo so tokomprena mpe makambo te. Robino Mundu bamanke Fally mpo barespect, nayebi te alobi nini, asali nini, nayebi te. Omoni sikoyo biloko mosusu, biloko mosusu eza bomona yango ya bamanquement respect te. Robino Mundibu aza clair na vie na ye, alobi mabe moko moko te mpo na vie na ye, nayebi te so mabe. Mais ntango alobaki vie, azokomela vie, vie arépondre ye te. Eza manquement. Alobaki no nde aboye, azokende kobunga, azobunga, c'est-à-dire que place yango okende kobunga, baosoutenir ye te, banozela soutien to featuring. Aujourd'hui azwi yango te, yango omoni aluki azonga na bonne voie. Oh, azonga na bonne voie bo sikoyo. Parce que tokomomona komosenga demande ya baspiritas na bagaulois. Te, Robino Mundu asengi demande pa motu moko te, asengi demande mpo baspiritas te, asengi demande mpo bagaulois te, asengi demande mpo bafanatike ya baorchestre tout, baoyo tout baa na bafani na bango, tosoutenir musique ya Congo. Robino Mundu baza star artiste na biso ya Congo, oyo badavido babangaka, oyo bapisquare babangaka, oyo badiamond to batalaka na Congo, baotala Robinho Mundibu. Aza éclairage, aza lumière ya musique ya Congo na génération na ye, ocomprendre? Aza numéro 1 ya génération na ye. Preuve ane na bapays Afrique, na génération na bango oyo, aza le seul artiste oyo abeti na bapays tout ya Afrique. Qui ça, Robino? Robino Mundibu. Tobeti na bagabon, Gabon kutu plusieurs fois, Togo tobeta, Uganda. Abeta, abeta to bobeta? Tobeta te. Ah papa, tobeta ti biso ti Robino Mundibu, biso ti. Te, yana bi. Robino abeta, bayebi ye, abeta, abeta na ba Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire kuna, parlons pas. Kuyi tokutana cérémonie na Côte d'Ivoire na Fabregas. Robino afandi na kati ya mutuka, Fabregas alongwa na hotel, amona kaka Robino na miso. Tu es sûr que maestro Fabregas akoki kowela omona Robino? Bon, elo balobango ntina batevo, oyebi te, ye mo mpe Fabregas alobango ntina mona ya Robino Mondubu. Par rapport à Clément, ndenge bango bazali, est ce que tu es sûr que Robino Clément ngona nani? Non, Fabregas. Clément ya nini? Ndenge bazali mwa mésentente, tout ça là, nde bazobendana, bazose tire, mama tiraillement, est ce que oza sûr que Fabregas se déplacer mpo ke omona Robino? Oh, boyebi te Fabregas ndenge aza na banga ya Robino makasi. Nga nazoya biso vérité, nga nauti kuna. Guide babengaka le guide suprême de sa génération. Oyo bobengaka. Mais bato bengaka. Omoni ndenge boye, nga na oye kobeta yoka na biso. Kuna. Nauti kuna, me nga na oye bayambaki yo. Nalobi boye, ngai na ye awa mpo na polémique te, na ye awa mpo na problème ya korendre na bacompte à rendre na bato te, na ye awa mpo na kotanga bakomba bato te. Ngai na ye awa mpo na kolobela concert na biso ya le 7 juin na théâtre de gymnase Maribel, oyo na invité bafanatique to ya la bonne musique, bandeko tout, bacongolais tout, baivoirien tout, mpo Robinho aza kaka limité na bacongolais te. Robinho aza international. Donc musique Robinho abetaka eza mpona baivoirien, mpona bacamerounais, batogolais, bacongolais, baangolais, babrazzavillois. Robinho Mundibu asalaka musique ne mpona bato nyonso. Kokanisa te concert oyo biso tokobeta na poto wana eza kaka bacongolais bakoya. Ya bafan na ye ya Wenge. Na bafan na ye Wenge, d'ailleurs ti watana. Déplique tomona nde asaka. Wana bango bayuma, bango babangaka Robinho Mundibu. Bango succès ya Robinho, kobima ya Robinho na musique ya Congo edérange bango, badeplike wana. Comprendre, Déplique abanga Robinho. Babangaka Robinho bo Déplique elongi ya malonga aza. Tobeta les inséparables. Papa, nalobi boye, nalingi na nga makambo wana te. Tolobela mambo ya concert na biso na biloko na biso. Les inséparables so, les inséparables babeti, ezobeta wapi? Yo batiktok na babar, TikTok na bar, soki na nzembo moko na bar, soki nzembo moko omoni eloko ya malamu, soki esalami to eloko oyo bato bayoki basepeli nango ya liboso, bandaka no na baconcert. Banda basali eloko wana, combien de concert babeti? Soki album wana, combien de concert? Babeti, batobeta concert. Elton wana oyebi combien de fois, combien de fois babondeli bato ya kokende kotika bainvitation yango? Omoni concert nde koya eleki. Album, nalobi, yoka na biso, yoka na biso, yoka na biso, yoka na biso ke bajaloux te. Eloko ya malonga, album oyo eza na succès, bobetela yango baconcert te, bosala yango bavoyage te. Donc nalingi nanga kokota makambo ya Fabrigas te, makambo ya Deplike te. Naopesa barespect na ye mayeso Fabrigas. Nayaki kuna, namoni oyo namoni, na vivre oyo na vivre, na comprendre ke, yoka, na comprendre ke ndenge aza wana, nakomanke barespect te, nakoloba mabe na ye te, mpo lobi lobi kuna akoya kosenga Robinho Mundibu bapardon par rapport ke ndenge asengaki depuis pardon mpo basala featuring, esali nango eloko te. Siko lokola Robinho aza star na bango, aluka lobi lobi asala mpe featuring na Robinho Mundibu. Aza content te na eloko oyo baotosala ye na Deplique, esimbi te. Asepeli yango te. Bokasi aza na esengo, kokasa te. Bavideo baosalaka wana ezango. Bakosalaka Mundibu. Arêva yango déjà, arêva yango déjà banda kala. Bona Deplique bayembi nini? Yoloba otunanga so baoyemba ndeti ye na Deplique bayembi nini? Oyo les gens accusent Robinho Mundibu ke ye animaka kaka, ayembaka. Animaka kaka. Siko même na animation wana mpe, so osali featuring na Robinho, même na animation elumbi solo ya bango. Bauti oyemba biyemba yemba wana, elumbi solo te, esukeli bango kaka wana na macampagne moo te. Depuis kiyaka moto toyembaki fena, toyembaki aza na Hôtel du Fleuve, toke mbangu elota boyembi, boyembi bato bokomi okende kolandaka bato ya kolandaka bongo. Bazwi mpe ata nzembo moko bateki ata na 3000 $ te. Bateki banzembo ba 2000, ba 1500, mosusu bayembi ya ofele. Oyo so bateki banzembo mpena banzembo maestro Fabrikayebisa yo. Héritier Lokwa alobiki bango bateki banzembo ba 5000. Est ce que maestro Fabrika ateka nzembo 5000? So bayembaki banzembo ata na ba 5000, ba 4000, depuis yango asomba mutuka. Maestro Fabrikas mpe yango asomba mutuka, mpo mikolo na mutuka te. Porsche ne wana agangela wana, bampani pamba pamba. Porsche Macan. Bampani ya kosakana te. Mikolo otambola na yango, maestro Fabrikas mikolo nyonso aotélécharge bayataxi. Bataxi ko jour wana kutu mpe amemi atélécharge yango. Oke, yango wana petit frère nanga moto aokumba maestro Fabrikas aodéclare. Aujourd'hui, vous inquiétez pas, aujourd'hui Robinho Mundibu, bato azali na soutien na bango total oyo bamatisa ye podium pour une première fois na mikili devant batéléspectateur. Bawarrior ya Fally oyo nde basoutenir ye, lelo bapesa ye mokongo, parce que tomona baalexi Wechi, tomoni bapeti wana, baalexi wese wana, kotangela yanga bango te. Place nga naza, baza bayuma, baza baaventurier, ocomprendre? Ndeti bango nde eza wana. Bino bokoya bosatake na Robinho mpo na makambo ye na vene Fally na problème nini? To bolingi bokotisa Robinho. Rancune na vieux na ye Fally mpo na nini? Aloba mabe abiki vieux jaloux, Fally okele jaloux. Ah. Est-ce que Robin alobi bongo moto ya Fally? On a suivi tes propos. Tes propos. Nga na nanga yango te. Ndenge olobaki no nde boye Robino Fally ayokelaki likunya. Nalobi bongo. On a suivi tes émissions. Ya nani? Ya yo. Nga? Bato batala biso, oyeke bapage ozwa biso, bapage ozwa la diva congolaise, ozwa bapage ebele bazwa. Non, alobi nini? C'est pas toi qui avait dit que non, nde aboye Fally ayokelaka Robino motema pasi parce que amonaki azala na succès na moto na ye. Nga nalobi bongo? Maloba na oyo eke réalisateur na biso miso akozongisa baparole na oyo. Oh, azongisa ko. Nga na oloba Fally pourquoi ayokela Robino jalousie ya problème nini? Bazalaka même moral. Po aboyaki fiti fasi. Baboya featuring te maintes fois. Oyo Robino Mundu bakendaka pa mpe na biso Fally, tozala wana, tosolaka bien, tozalaka bien. Ocomprendre, problème eyaka te. Problème yoka, problème eza kaka omoni bapetio na basplender, bapetio na bamerveille Rambo, bapetio na baalexi wese, baye na système. Omoni YouTube ntango bokóma na bino oyamba moto aye alobi bilobela, alobi bainsanité yango. Omoni bango mpe bana besoin ocréer mo babase mo biloko moko boye. Baye oyo vieux na biso Fally abloka Robino. Bino, est ce que vieux na biso Fally mpo balakisa bino ke na bloka Robino? O vieux na biso Fally, yoka na biso, vieux na biso Fally mpo soki afandi awa, bapetio na baalexi wese bafandaka mosuka, bapusana ata pembeni na vieux na biso Fally te. Soki bapusana pembeni, bakangi bamwa photo. Jour bamonaka ve jour mpe balukaka bakanga photo. Ocomprendre, neti yo nga nyonso tozalaka chaque jour, naza ntina okanga no photo. Bakutani na Fally. Fally Ipupa na Robino Mundibu, nakotina kopela action me baimage telefone eza kokanga bafoto. Ezala mosusu tobetile mosusu un mois, 2 mois, tomonana te. Tomonani, bakangi foto. Baza bastar, bato mosusu nde baodiembela, ocomprendre. Mais entre Fally na Robino, nde moto andoluka foto pa moninga na bafoto tu bakanga? Papa, moto aluka foto, yoka na biso. Moto aluka foto mpa moninga aza te. Baza bastar ya minene ya Congo. Vieux na biso Fally Ipupa abanda makambo avant, aza numéro 1 na génération na bango. Mpe na génération ya Robino Mundu baza star, aza mpe numéro 1. Ntango bastar bakutani, esengaka mwa video, mwa photo. Moto akoluka ngo te ke ngai oyo te, yo te. Oyo aza star, oyo mpe aza star. Ntango bastar bakutani, po mwa image mwa nini te, baza même moral. Yango nde elakisaka te bato wana baza même moral. Tu sais que nous, on comptait plus Fally nde aposé le 7 juin wana na Maribel, mais on était problème ezali na Héritier Watanabe. Est-ce soki Héritier Watanabe aposte Robino Mondibu, soki aposte, est-ce qu'il faut créer problème na bien? Sikoyo na musique ya Congo, faut tomemisa vieux na biso Fally Ipupa charge wana. Eza lokwa charge bomemisi ye. Donc likambo tout musicien tout oyo asala likambo na Congo, faut vieux na biso Fally Ipupa ye mpe. Atia bavisa, bakoma osenga ye soki banini tosala batu. Baosenga vieux na biso Fally mpo bavisa. Est ce que vieux na biso asalaka na ambassade? Ye moto abetaka bacachet, ye moto apesaka visa? On a vu de musiciens kosenga ye visa, on a vu de musiciens. Na bamusicien to omoi bilo mosusu, le mosusu eza kaka barelation, baappui. Mais ntango yo bino bozokomisa ngo ke vieux moto aopesa bavisa, vieux motu boye na boye, ambassade eza ya vieux te. Vieux aza citoyen congolais, tout comme yo, tout comme nga. Donc soki alingi obima libanda mboka, ye mpe kokoki eluka mpe visa ndenge nga na tolukaka. Aujourd'hui, Robino Mondibu, guerre oyo azoluka na Fally, oh papa, est ce que par rapport lelo tomoni Fally moto asimbi makambo bavisa, tomonaki ye moto? Mais nazo comprendre te. Tosolo déjà awa, vieux na biso asimbi makambo bavisa, soki nga na mpe tosenga vieux biso Fally pour bavisa. Mais nous, on a vu, on a suivi de musiciens. Tosenga mpe vieux na biso, tosenga mpe vieux na biso Fally bavisa, biso mpe tovoyage. Aoza na facilité obeta mpe kolivre mpe concert wana. Mpona mpo vieux na biso Fally Ipupa moto asimba visa. Ah oui, hein? Oh, ya solo. Est-ce que aza na facilité? So comment bokomemisa vieux na biso Fally Ipupa charge to bolingi bobimise? Aza faux musicien, aza motema mabe. Po seke bamusicien tout oyo le mosusu bazwi baproblème bavisa, seke vieux na biso Fally mpo moto apemi bango visa. Donc bato to bazwi baproblème ya bavisa na baambassade, donc vieux na biso Fally mpo moto apimeli bango bavisa ndenge bino baobimisa yango. Donc soki bato bazwi bavisa bake Poto, seke vieux na biso Fally mpo moto apesi bavisa wana. Bon, ezoloba mabongo, ezobima. Oza citoyen congolais, oza congolais, faut yeba, oza mpe journaliste, faut yeba ke na visa na yo ya pays oyo olukaki okende, nayebi te, vieux Fally mpo bapesaki yo refus. Est-ce qu'aujourd'hui Robinho Mundibu aza na capacité ya komema mouvement na ye tout complet na poto? Pourquoi pas? Pourquoi pas Robinho Mundibu akomema orchestre na poto? Yango wana tozokende obeta na poto, malheureusement nga nde nakozala te na orchestre ezokende te, nakozala te par rapport ndenge nalongwaki. Oyo so nalongwaka te, mais ero naada na poto, soki nalongwaka te nake elekisa. Bon, eza nango bon, Nzambe ye moko ayebi ndenge asala makambo. Mona olobaki nalekisaki tapa Fabrigas maestro, napesi olonga komolia yo. Kolianga ndenge po ye azwi yo nde bamakambo nyonso to aRobinho Mundibu bolonga omi na succès. Tozala daa na succès. Robinho Mundibu bafula biso depuis kala. Biso pembeni na Robinho Mundibu bafula biso ti ozomona nga Matie Mabuza ntina fani pembeni na yo boye, eza mpo Robinho Mundibu bafaçonna nga. Mais nga moko sikoyo baerreur nasalaki na ngai, na midindisa na me na miboma, nakei place moko nakanisela mosu matama na nga oyo ndenge ezalaka kokota ekofungwama, ekekota lisusu. Voilà, je vais dire quoi? Matama ekoti, c'est-à-dire que kuna eloko eloko ezalaka te, eloko ezalaka rien. Omoni maestro Fabrigas oyo toyebaka, série babina file, série toyebaka, série baibwa toyale biso. Sikoyo toandokanisa maestro Fabrigas moto ando façonne bango. Ok, bana mai bagrand porte bando bunda na ndenge na bango. Mais sikoyo toandokanisa Fabrigas azalaka danger. Ok, rien. Depuis nani, depuis bango balongwa, donc biso kuna pene eloko ya te. Ngai nakendaki, nakanisaki peut-être oyo nazwaki mpa na biso te, mpa Robinho Mundibu, oyo nazwi te kuna nakozwa ya koleka. Nakanisaki mutuka oyo nazwaki pembeni na Robinho Mundibu, kuna nakozwa ya koleka. Papa, keba, tosala baerreur mosusu. Aujourd'hui, qu'est-ce qui te Tolulaka bilula lula te. Qu'est-ce qui te rassure maintenant auprès de Robinho Mundibu lelo? Robin. Eloko nini ezorassure kozonga susu pembeni na Kozonga kuna mpo aza père na nga, aza papa na nga, aza patron na nga, façon na nga. En plus, Robinho Mundibu ndenge aza wana, ayebi ke ntima tie Mabuza alongwaki, akendaki, ezalaki na motema na ye te, ezalaki mpe na motema na nga te. Mpo so ezali na motema na nga, nasalaka mwa 3 4 émission ya komanke président na nga Robinho Mundibu barespect. Mais baémission ba TV ya ba YouTube ndenge elobela Fabrigas, nando okoka na nga yango mpenza te. Même barep ya Fabrigas ya Villa Nova, nando okenda nga te. Oyo baconcert na bango, nando okende te. Mais soki na ye, baomona mpena make star oyo auta pa Robinho aye, star oyo auta pa Robinho aye. Napesa maestro Fabrigas merci. Générique na bango babimisi wana, abwaki nga libanga na ngai etikali wana mpena, naza reconnaissant nango. Malgré na mbongo aani na moyen te, aluka mpe bamoyen, asala baeffort, asomba ata un quart na Kisasa. Oza bourgmestre, mo oza na lupangu te, oza bourgmestre na Belgique, asombela mama bana na Belgique. Tika selo Belgique abi obeta. Asombela mama bana ya Belgique oyo bamisi ebele to mosusu basala yango te. D'ailleurs, les gens accusent nani nani, Héritier Watanabe nde aza na parcelle te. Moto azosomba no bamise bamituka ya ba 30 000 $, ba 50 000 $. Mutuka oyo maestro Fabrigas, patron ya orchestre, aza nango, mais musicien simple oyo okritikaka patron na bango Héritier Watanabe, jeune tala siko jeune tala walobo baguerre olukaki. C'était baguerre Fabrigas aluki na Héritier Watanabe. Omoni ndenge azali maestro Fabrigas, bolanda te bavideo oyo azosalaka na bastudio, oyo azosalaka oyo ata botie elongi ya mawa, bolia te. Bolanda bino bavideo te, motema pasi, asala ona motema pasi loko azaka musicien. Nalakisa bango eloko mobina fila alobaka abi Fabrigas ya sepela ale mpo azaka courage, ata ezosimba te, alolakisa kaka bato. Mais babi Robinho Mundibu mpe aza courage. Obukana te. Parcelle wana, ndako wana alakisa biso eza ya relation na ye. Nga mutu nalobaka yango. Kasi ngamu nakosaka Fabrigas, nakosaka eza ngamu nakosaka Fabrigas po ntongo na ye mpe Fabrigas azokama matie ndako wana mpe nakobina totelaka tolo. Ah, seke eswaka ye te, eza ye te prise. Makambo nyonso tu ya ndako kaka ka po azala soulage. Ntango aloba bomoni nayesa bino eza ye te, babi po tofanda mpena boye mo keke bato batie est ce que Robinho mpena ndako wana alakisa na Lemba wana, est ce que eza ye mpena? Nabi te, mpona oyokiseka bien. Non, tomoni descente oyo, c'est-à-dire mobilisation ya bamusicien tout oyo baoki kobeta na poto, tel que Ferre. Tomoni ya kiti na poto oyo aza na date le 7 juin, même jour ke bino Héritier Watanabe déjà. Mais Robinho le 4e, le 4e, le lelo, lelo toya lelo. Lelo to le 19. Lelo toza le 19 mai. El Généralissimo azokita po aolongwa lelo. Aolongwa lelo. Donc lobi Héritier akende na bamusicien na ye. Mais yo concert eza lobi. Est-ce que Robino concert eza lobi ti? Robino Mundibu. Biso zelo ozomona biso na aéroport kala mingi ta. Dans 2 ou 3 jours ozomona biso na aéroport, tozokita déjà na Zaventem noir so na Roissy. Est-ce que vous êtes sûr que bana poto bakozela bino jour wana, baoya donc bazela bino jour wana bo? Eh, bon niveau bakozela Robino Mundibu, niveau bakozela orchestre Robino. Omona nini te, mobilisation te? Te, bo Héritier Watanabe bayambi ye na poto. Est-ce que omonaki ba mobilisation? Rien, mais ntango akiti kaka na Paris, osatemaki artiste aye. Parce que ntango Robino Mundibu fa koya na Paris wana, tala Robino te, omoni na minute oyo motu baozela na poto lokwa Robino Mundibu te. Onanga abeta koleka Ferre Gola. Te, vena biso abeta na Belgique, nayoba na Paris, na France. Ye abeta le 24, biso tobeta le 7 na juin. Ah, to na mois de mai, mois de mai oyo totikeli boss le Vérité Watanabe. Mois de juin eza mois na biso, eza mois e pardon na fani. Mois de juin mwana bino. Kasi ti mwana bino ndeni? Mwana biso tobeta le 7 juin. Azobeta le 7 juin, kobeta na mais eza Europe. Kasi Europe eza bapays, bamboka différent. Bato oyo ya France baoya na Belgique te. Est ce que bitike bino bakongo, biso bacongolais toza faut tozala kosepela? Est ce que ke nana masala nga moko aza Gabonais, abike en tout cas bino bacongolais bolekaka bato ebele. Comment bokangi Europe? Na Belgique Ferre Gola, na France Robino Mundibu. Omoke actualité kuna na Europe ezaka bacongolais, ka bacongolais. So bino bamona yango mabe ndenge bino esala lokumu mpo batogolais, baivoirien baza, mais bamona yango ke bacongolais ka nde bakangi Europe. Robino Mundibu na France, na Paris, vena biso Ferre Gola na Bruxelles, na Belgique le 24 mai oyo Héritier Watanabe, le 7 juin Robino. Bamona kaka Kongo ka moto ezolobama. Voilà, merci. Omona mabe poani obike bamusicien Kongo kutu fo bolo neti ba Miel de Son, ba Abraham, baotala banzembo te, baotala basuccès te. Nayebi te so Robino Mundu bongo asala bino nini, boyaka bobiembelaka Robino. Miel anga nzembo te. Eyebi nzembo Miel? Wasike. Yo nani journaliste, oyebi nzembo Miel? Ongo tatondo ongo bando oluka. Miel anga nzembo te. Yo oyebi yo? Aminio Abraham anga nzembo te. Banzembo abeta beta. Abeta wapi? Ebeta wapi? Yo nani? Fabregas anga nzembo te. Fabregas. Fabregas anga nzembo ne ata mwana baba azali kaka mwana kizengi mwana. Wana nzembo abina file. Oh. Kasi ya mado, ya mado yango wana. Bofali. Tika mambo ya vie na biso, tika vie, tika vie. Ngai ya misa mikie. Sikoyo nani misa moke na misa monene? Badeplique oyo te, badeplique baya misa mikie defa Robino Mondibu. Est ce que yo mpena mpo kotisa mbongo na bisayaka mabe? Aya oluka bato ntina bapale. Kasi bizoba tibaoyembe musique aya na pale te, bakobete jour mosusu asaka bablague. Akimisa, akimisa bato. Bato yango akimisa basi na ye, kasi bayuma ti yo obetana. Ebanga depuis te. Na obangele na nini? Ya senga adresse, abengaka. Kosala obeta concert mpo na biso. Akobeta na Robino Mundibu, abeti na yo. Abeta na nini? Na musique? Na nyonso tozoloba. Na nyonso ndeti nini? Mpo ndako aa nango te, succès aa nango te, lupangu aa nango te, azofutela mutuka aa nango te, abetaka baconcert te. So aobeta biso na nini? Baoleka, baoboya Robino, batia moninga na bango po te. Robino aza star na biso na Afrique mobimba, bayebi ye nde numéro 1 na biso, malgré bamosusu bamipesa bakombo ke o ngai boye, ngai boye. Bango baojalousie Robino Mondibu. Mais aujourd'hui, qu'est-ce que tu peux dire par rapport il y a ma propos, il y a Jean-Marie Kassamba. Eh pardon, wana makambo. Eh, moi analyse na okara Jean-Marie Kassamba ndenge habillé selon lui. Bon, selon lui. Fally Ipupa Ça n'engage que lui. Fally Ipupa aza légende. Ça n'engage que lui. S'il te plaît. Fally Ipupa aza légende. Ça n'engage que lui. Donc pour na yo Fally Ipupa, tu es sûr que Fally... Ça n'engage que lui, s'il te plaît, mon frère. Donc pour na yo Fally Ipupa aza légende. Ah, la question. Yo boyi. Te, nga na mona poser question. Fally Ipupa légende. Fally Ipupa aza légende. Légende. Oboyi, oza koinsiste seke mpo na yo aza légende. Nga nazo poser question mpo oloba ngo neti ozotâtonner. Yo nde mpo na oloba. Vieux ya légende, mais yo mpe ndime ozondima besoin oyo baknalobi vieux na biso. Vieux, vieux nani? Fally Ipupa. Tolongo vieux bo aza leki nanga, amasa nanga, vieux na biso. Fally Ipupa. Oh, vieux Fally Ipupa. Ok. Vieux nanga ti. Ok, aza légende. Ok, donc tu contredis Jean-Marie Kassamba, c'est ça? Ah, nayebi te, yo yoloba légende oyo abiere toni. Te, tu contredis Jean-Marie Kassamba. Te, tika, nalingi nanga okota makambo mpe na biso Jean-Marie Kassamba. Mais lorsque tu réponds et puis tu affirmes. Nao répondre yo, moto otuni nga soki Fally Ipupa aza légende. Ah. C'est tout, nao répondre moto mosusu te. Yala obi ocontredire Jean-Marie Kassamba. Ah. Yo nalobi, yo otuni nga question, Fally Ipupa aza légende to aza légende te? Na bivele biso, Fally Ipupa aza légende, c'est tout. C'est tout, hein? Voilà, merci beaucoup. Nous voilà arrivés à la fin de notre émission. Batie Mabuza, un message. Merci à trop na ndenge oyambi nga na plateau na yo, merci. Obuti oswanisi nga trop. Ngai a biso tokendaka boye. Mais nga natali soka bavérité, fo tozalaka siri, biso bacongolais tozalaka fier. Pe toza na artiste ya monene, toza na artiste oyo aza na batube, batube oyo Robinho Mundibu aza nango, baninga mosusu baa nango te. Robinho Mundibu obengi artiste ya monene, Fabregas obengi ya moke, depuis obengi ya moke, bamiele oyo ya bango artiste ya mike. Mais nalobi obika, so tokeka na Togo awa, bayebi Robinho koleka Fabregas ti. Soki toke na Mali, soki toke na Mali, bayebi Robinho koleka Deplick ti. Soki toke ata na Angola, bayebi Robinho koleka Miel de Son. Awa kuna na Congo awa, bayebi Robinho koleka Abraham Mignon. Abraham na Congo awa, na Congo nano Abraham kutu bayebi ye te. Asime bapropos na yo. Mais nayebi so vérité, nayebi so vérité, nalobi oyo eza eteke citoyen congolais, to ndenge mpe totalelaka musique mbe mpe totala baninga. Robinho Mundibu vient na 40e position, après toloba Fally Ipupa, Ferre Gola, Héritier Watanabe. Et puis Robinho Mundibu. Donc 4e position, Fally Ipupa, Héritier, c'est ça classement. Donc kasi Génération eza génération par génération. Génération bapapa na biso Werrason eza génération e bapapa na biso Koffi baza génération, bavieux na biso baFerre, baFally Ipupa, baHéritier Watanabe eza génération. Placé même le grand na baFerre na baFally, Héritier oplacer même rang na baFerre na Fally. Bon, nayebi te, biso ntango tookola, ntango tootala makambo ya musique, koto na Wenge toomona Ferre Gola mopanzi, Héritier Watanabe mopanzi, vieux na biso Nsoni na katikati. Kote kuna toomona vieux na biso Fally Ipupa mopanzi, vieux na biso Koffi na katikati, vieux na nga Soleil mopanzi. Mais tomona bango ti baobeta pena ti natala mpe torap moko mpe circule yango mingi boye. Oyo mpe na biso Fally Ipupa ayaka na la zamba, basala kutu badiyo ye na Héritier Watanabe. Oyo mpe na biso Koffi alobi nini? Héritier, Héritier, papa na biso oyo Antoine mpe abia namoni mpo petit na yo Héritier Watanabe a même génération. Sikoyo, sikoyo ntango bazobeta wana, Ferre Gola, Héritier Watanabe na quartier, Héritier Watanabe na Maison Mère, ntango baobeta wana, totie bango na génération wana mpo baFabregas bazalaki te, baRobinho Mundibu no mpe babimaki te, patron na nga. Moto babengi jeune talent, bandi carrière. Mais jeune talent na moto babenga eza bourgmestre ti. Bourgmestre ozobenga moto jeune talent, siko tala niveau aoswiso motema, azangisa pongi. Yo bengi moto jeune talent, mais moto kuta alobi na eloko te na yo, ndenge oza nolalaka lisusu te. Aleki, alobi, arépondre Héritier. Kasi yango wana alobi aye kobeta masolo concert na ye ya Dome de Paris, ale batuni ye mambu ya bato ba Voilà, merci beaucoup. Deux, trois personnes, parce que tokomi na biso na suka. Numéro na nga contact eza plus 243 82 59 20 567, plus 243 82 59 20 567. Bambote kaka na opesa, bambote na opesa mpe na patron na ngai Robinho Mundibu El Généralissimo. Merci à toi mon patron, merci mon papa, Nzambe apambola yo, concert na biso mpe ekende bien, merci. Voilà, merci, merci. Là, c'était Mathieu Mabouza pour les comptes de Vraiment Robino Mundibu, donc vraiment comprenez que tokomi na biso na suka, tosololi ce concerne musique congolaise. Vraiment bravo toujours na baartiste na biso, parce que baosa fierté, baosa lokumu ya musique ya Congo. Bango nyonso tout ba bonne chance na bango, bato tout batie badate. Très cher ami, quant à moi déjà, on se quitte, on se dit au revoir. Balobi bozalaka zalaka mingi awa na MG Télévision, bosabone mpo bokozwa ya sika awa na kati ya MG Télévision. Donc vraiment, je vous dis au revoir, on se retrouve très prochainement. Ciao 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 ciao, ciao.